Likambo nini nzungu oyo na satelite ezali kosala awa na etando? Bato bazali kosala mibembo ebele na mapata mikolo oyo, mpe na 1983, journal Newsweek ekomaki, Elikya na solo ezali te kaka na kozwa nsango na mopepe, kasi na koyoka mpe mongongo epesi nsango mpo na mokili to na mokili mobimba. Mpe na 1983, journal na US News and World Report ekomaki, Soki moto moko alingi kosolola na biso, tobongami mpo na koyoka. Eyo, bato nyonso kuna, likambo na ntina. Moto na liboso oyo abutaki na mapata alobaki, Nzambe moko azalaka kuna te, totikalaka komona ye te. Malamu, bokoki kozela bango. Mpo na nini biso tokatami? Mpo na nini biso mpe tokatami? Biblia elobi ete tokatami mpo na masumu. Bayokaki mpe mongongo na Yawe Nzambe etambolaki ye na elanga na pokwa, bongo mobali na mwasi na ye bamibombaki na elongi na Yawe Nzambe kati kati na nzete na elanga. Genese 3:8. Bongo bango babatamaki, biso tobatamaki. Kasi mabe na bino makaboli kati na bino mpe Nzambe na bino, mpe masumu na bino mabombeli bino elongi na ye ete ayoka te. Esaïe 59:2. Na bongo, bato bakoki komona Nzambe te mbala moko mpo ete Nzambe na masumu bayokanaka te. Botonda Nzambe, Nzambe azalaka na libongisi, mpe Yesu ayaki kozongisa boyokani kati na mabele na likolo. Ata baoyo bakobosana nde ngai nakobosana yo te. Tala nakomi nkombo na bino na matandu na maboko na ngai. Esaïe 49, 15, 16. Soki bato balingaki, bakokaki kokende koluka na likolo te, kasi bakokaki koloba, Bino bato nyonso kuna, bakokaki kaka kotanga Biblia na bango mpe komona lisolo, mpe bakoyeba ete moto moko akambaka bango. Mpe akomaki na mokili oyo, mpe aumelaki awa na nse, mpe anyokwamaki mpo na biso mpe akufelaki biso. Amos 3:7 Solo, Nkolo Yawe akosala likambo te bobele ete akoyebisa mwango na ye epai na baumbu na ye, bango basakoli. Nzambe alobaka ntango nyonso na mokili oyo na nzela na basakoli na ye, mpe ntango mosusu etikalaka kaka moto, mo, etikalaka moto moko te kaka basakoli, mpe ntango mosusu mokili ezalaki bongo na masumu kino ezangaki kutu na mosakoli na koloba. Kasi mokili elingaka basakoli te. Balingaki koloba, bino bato nyonso kuna balingi koyoka basakoli te. 2 Pierre 1,22 Mpo esakweli moko te ebimaki na mokano na moto, kasi bato bauti na Nzambe balobi wana ezalaki bango kopusama na Molimo Mosanto. Bongo Biblia elobi polele ete lisakoli ezali likambo moko euti na Nzambe. Nzambe azali kopesa mposa na ye na moto mpo na mpe tolingi yango. Mpe toyebi yango ete akomaki solo na mosa, akomaki solo na mosapi na ye likolo na libanga mpe alobaki, oyo ezali mposa na ngai, soki bolingi yango tokosolola te. Tolingi yango te, tokosala oyo na biso. Soko mosakoli azali kati na bino, ngai Yawe nakomiyebisa na ye na emoneli mpe nakosolola na ye na ndoto. Nombre 12:6. Na bongo, ezali na ntina monene ete tososola ndenge nini Nzambe azali koloba na nzela na basakoli na ye. Ndenge nini tokoyeba soki moto oyo azali mosakoli na Nzambe to azali mosakoli na lokuta? Ebongi tolanda mitindo na Biblia. Bongo soki mosakoli azali, Nzambe akoloba na ye na emoneli mpe na ndoto. Awa sikoyo moto moko akomi mpe alobi, Nazwaki emoneli, nazwaki ndoto. Ndenge nini bakoyeba soki euti na Nzambe soki epai mosusu? Yango elobaki Nzambe na minoko na basakoli na ye na bule longwa na kalakala. Acte 3:21. Moto akoki solo kolimbisama te, akoki kokatama te. Na bongo nsango monene koleka na ntango nyonso ekomaki kati na Yesu Klisto. Mpe nsango ezalaki na Jean 12:32, Ngai mpe soko nakonyetolama na mokili, nakobenda bato nyonso epai na ngai moko. Oyo nde nsango monene koleka nyonso na ntango nyonso. Bozimisa molimo te, botiola bisakweli te, kasi bomeka makambo nyonso mpe bosimba makambo malamu. Nguya Thessaloniciens 5, 20, 21. Lelo bato bazali kozimisa masakoli mpo ete Masakoli na lokuta makomi ebele. Ndenge nini bokoyeba soki oyo ezali solo to lokuta? Biblia elobi, Bozimisa yango te. Bomeka yango, bomeka yango. Soki euti na Nzambe, bosimba yango ngwi, soki te, bobwakisa yango. Soki ezali na Nzambe to ezali na Nzambe te. Na solo, Nzambe alobi, bomeka bango soki bauti epai na Nzambe. Esengeli boyeba soki euti epai na Nzambe. 2 Chroniques 20, 20 Bondima Yawe Nzambe na bino mpe bokokokisama, eh, bondima basakoli na ye mpe bokolonga. Ezali na ntina ete tozali koyoka basakoli mpo ete bazali kokebisa biso na mabaku mabe na nzela. Bakoloba makambo mazangi boyokani na Liloba na Nzambe te, kasi bakoloba na biso esika nini tozali na molongo na ntango. Matthieu 24, 24, Zambi baklisto na lokuta mpe basakoli na lokuta bakotelema mpe bakomonisa bilembo mpe bikamwiseli minene mpo na kopengwisa baponami soko nde bakokoka. Bakokoka. Oyo ezali likambo monene. Sikoyo bongo, ndenge nini nakoyeba ete oyo euti na Nzambe mpe wana euti na Nzambe te? Bongo nakotiola lisakoli te, nakomeka yango, nakosimba ngwi oyo ezali malamu, kasi nakokeba na basakoli na lokuta. Yango nde Biblia elobi. Balingami, bondima milimo nyonso te, kasi bomeka milimo soki miuti na Nzambe, mpo ete basakoli na lokuta mingi basili kobima kati na mokili. Oyo ezali mosala monene. Nkolo azali kosenga biso likambo moko awa te, ezali mosala monene, motuya monene na basakoli kuna, nani auti na Nzambe mpe nani auti na Nzambe te. Bomeka bango, bomeka bango, euti na Nzambe to euti na Nzambe te. Yo mwana mpe okobiangama mosakoli na oyo aleki likolo, mpo ete okokende liboso na Nkolo kobongisa nzela na ye. Bongo mosakoli, mo, mo, mosakoli akoloba na ntina na koya na Nkolo. Bobongama mpo na koya na Nkolo. Koyebisa bato na ye mpo na kobikisama. Mosakoli na solo akoyebisa bino ndenge nini bokoki kobikisama na kati na kolimbisama na masumu na bango. Bongo mosakoli na solo akoloba te ete oyo ezali likambo moko na mabe te koleka oyo na kolobela lolenge na mosumuki na moto. Basakoli na, loso, na solo bakoloba bongo te. Basakoli na solo bakoloba, biso nyonso tozali basumuki mpe tozali na mposa na lisiko kati na Yesu Klisto. Mpo na motema na mawa na Nzambe na biso, na mawa yango kotana na tongo na likolo ekotanela biso mpo na komonanana na bango bafandi kati na butu mpe na molili na kufa, mpe mpo na kotambolisa makolo na biso na nzela na kimia. Yango nde ebongi mosakoli asala, kasi moteyi akoki mpe kosala yango. Esengami kozala mosakoli mpo na kosala yango te. Moto nyonso akoki kosala yango ntango nyonso akozala na kokangama na Liloba na Nzambe. Kasi mosakoli, koleka lisusu mosakoli, akozala bobele na boyokani na mateya na Biblia. Bongo ndenge nini tokomeka basakoli? Ndenge nini tokoyeba soki moto azali mosakoli na Nzambe to azali mosakoli na Nzambe te? Wana totala na lolenge oyo Biblia epesi. Nsango na mosakoli na solo esengami ezala na boyokani na Liloba na Nzambe mpe na mibeko na Nzambe. Na malako mpe na matatoli o, soki bakoloba kobila liloba oyo te, ntongo ekotalela bango te. Mibeko ezali mikanda mitano na liboso na Biblia, Torah, oyo mpe ezwi mibeko zomi, mpe matatoli ezali likambo moko basakoli balobaki na boyokani na Torah. Esaïe 8:20. Mibeko ezali lisusu te, e basakoli na ye bazwi emoneli longwa na Yawe te. Lamentation 2:9. Nzambe azali zoba te. Bokoki kozala na boyokani na Liloba na Nzambe te mpe boza, bozeli ete Nzambe aloba na bino? Na bongo, basengami kobatela mibeko na Nzambe, basengami kozala na boyokani na mibeko na Nzambe, mpe basengami koloba na boyokani na Biblia mpe kozala na botosi na kolandela mibeko na ye. Mosakoli na solo. Na bongo, wana ekati ebuki mingi na ba, wana ebuki mingi na bango. Tokende na Nostradamus, pouf, alongwe. Bimoneli na ye nyonso azwaki yango wana asili komela drogue. Boni, ezali na boyokani na Biblia? Bokanisa bongo te o. Likambo na mibale, maloba na mosakoli na solo esengami esalama solo. Deuteronome 18:22. Wana ekoloba mosakoli na nkombo na Yawe, soko liloba yango ebimi boye te mpe ekomi solo te, yango ezali liloba oyo Yawe alobaki te, mbe mosakoli alobi na ngambo, okoki kobanga ye te. Na bongo mosakoli nyonso oyo akoloba na bino ete mbalata oyo akolonga na momekano ekoya mpe esalami bongo, bauti na Nzambe, iyo to te? Te. Na solo ye akozwama lokola nani? Lokola bamosusu nyonso. Na bongo likambo nyonso ezwami esengami kosalama na mosakoli, kaka oyo te, mpo ete mosakoli na lokuta akoki mpe kozala na makambo na solo, kasi mabe na yango ezali nini? Ezali ete mosakoli na solo akoki solo koloba likambo moko oyo euti koleka te mpe akotikala kaka mosakoli na solo. Tozali na ndakisa na Biblia te? Jonas, Jonas alobaki nini? Ninive ekobebisama mikolo 40 ekolimwa. Boni, Ninive ebebisamaki te? Mpo, mpe Jonas ayebaki yango mpe ayokaki mabe mingi mpo ayebaki ete ekoki kosalema te. Mpo na nini te? Mpo ete lisakoli ezalaka na mibeko na yango. Bomoni, mosakoli ayebisaki bango, Bozali basumuki, mpe Nzambe akobebisa mboka oyo. Bato na Ninive basalaki nini? Bango babongolaki mitema mpe balatisamaki na ngoto mpe na mputulu. Mpe Jonas akendeki mpe ayimayimaki na likambo wana, mpo ete ayebaki ete sikoyo akozwama lokola mosakoli na lokuta. Bomoni? Bongo bokeba na lolenge bozali kozwela liloba oyo ete maloba na mosakoli masengami masalama, makoma solo. Iyo, mosakoli asengami azala moto na kondimela. Makambo azali koloba masengami mazala solo, kasi tosengami kobosana lolenge na mibeko te, mpe tosengami kobosana lolenge nyonso mosusu ekangami mpe na yango te. Na bongo esengami koloba na boyokani na mibeko, asengami mpe kozala na solo. Likambo na misato, mosakoli na solo akolendisa bato na Nzambe. Kasi ye oyo akosakolaka akolobela bato mpo na kolendisa bango mpe koyikisa bango mpiko mpe kobondisa bango, ye oyo akosakolaka akolendisa lingomba. Bomoni, Nzambe aponi basakoli na lingomba na ye. Ntango Saul abiangamaki mpe akomaki Paul na nsima, atindamaki na lingomba. Atindamaki na lingomba mpo na koyeba oyo akosala. Atindaki Paul na lingomba te mpo na koloba na bango oyo bakosala te. Na lolenge mosusu, bongo basakoli bazali kati na lingomba na Nzambe. Mosakoli na solo azali kotombola Klisto lokola Mwana na Nzambe. Soko moto akoyambola, akoyambola ete Yesu azali Mwana na Nzambe, Nzambe azali koumela kati na ye mpe ye kati na Nzambe. 1 Jean 4,15. Mpe abandaki na mikanda na Mose na basakoli nyonso, mpe alimbolaki mpo na bango makambo na ntina na ye mpenza na kati na makomi nyonso. Luc 24:27. Ata Yesu azalaki na boyokani na yango. Na bongo Yesu asengami kotombolama. Likambo mosusu, likambo na mitano, mosakoli na solo alobaka na bokonzi. Zambi alakisi bango lokola azali na bokonzi nde lokola bakomeli bango te. Iyo, Eli, Jean Baptiste, bango nyonso bazalaki na bokonzi, bapamelaki kutu bakonzi. Likambo na motoba, mosakoli na solo akozala na mbuma malamu, bakoyeba bango na mbuma na bango. Matthieu 7:20, likambo na ntina monene. Na nsuka, oyo ezali likambo na ntina monene. Mosakoli na solo akolakisa bilembo na komonana na nzoto ntango akozala na emoneli. Totanga yango. Miso na mosakoli ekozala na kofungwama wana ye azali na kati na emoneli. Kosakola na ye okoyokaka maloba na Nzambe, ye oyo akomonaka emoneli na oyo aleki na nguya nyonso akokweyaka. Version King James ezali na makomi na kati oyo elingi koloba ezwami na kati, ezali na makomi na ebandeli na greke te, bongo kokweya, kasi miso na ye mikotikala polele. Nombre 24, 4. Soki bozwi Nouvelle Version King James, ezali ndimbola na malamu koleka na makomi na ebandeli. Maloba na ye oyo azali koyoka maloba na Nzambe, azali komona emoneli na oyo aleki likolo, ye akokweya na miso na kofungwama. Bongo yango ezali moko na lolenge na nzoto. Mosakoli akokweya mpe akozala na miso na ye na kofungwama. Sikoyo soki bozwi version top, bokotungisama. Maloba na ye oyo ayoki maloba na Nzambe, ye oyo akomona emoneli na oyo aleki likolo, ye oyo akofukama mpe ye oyo akozala na ye oyo miso na ye efungwami. Oyo ezali na likambo, ezali likambo makomi na ebandeli na greke elobi te. Makomi na greke elobi miso na ye ezali na kofungwama. Awa ekoki kozwama na ndenge na molimo. Awa lisusu na ba version na mikolo oyo ezwami na makomi na Westcott na Hort, bokoki kosalela yango te mpo na ntina na mateya. Bongo tokangama na oyo version King James mpe Nouvelle Version King James elobi, wana ezali moko na lolenge na mosakoli. Likambo na ntina ezali oyo ete tokangami na mozindo makomi na mibeko. Mosakoli na solo, liboso akokweya mpe azali na makasi te, apesami makasi kasi azangi mpema, ata ye azali kati na koloba, wana azali na emoneli. Sikoyo ezali likambo makasi na kolanda. Ezali likambo makasi na kolanda, mpo ete kaka Nzambe nde azali na bomoi na kati na ye mpe akoki kopesa bomoi na mosakoli na ye ntango oyo azali koloba na kozanga, na kozanga mpema. Totala nanu yango. Daniel 17, 18. Yango wana na Biblia mosusu na mikolo oyo balongolaka chapitre 10 mobimba na buku na Daniel. Balingaka yango te. Mpe ngai moko Daniel namoni emoneli, mpe nguya etikalaki na ngai te. Nguya na Daniel elongolamaki, mpe nazalaki na nguya lisusu te. Mpe wana nayokaki lokito na maloba na ye, nakweyaki na elongi na ngai na mpongi makasi. Bongo azalaki wapi? Na nse te, mpe mpema etikalaki na ngai te. Azalaki na mpema te. Oyo ezali likambo oyo amonanaki lokola moto amamaki ngai lisusu mpe akembisaki ngai. Likambo ezali wana. Awa mosakoli azangi nguya, mosakoli akwei, mosakoli azangi pema. Mpe moto moko alamusi ye mpe akomi na nguya. Lolenge nini na nguya ekomaka ntango Nzambe asimbaka yo na nguya? Lolenge wana na nguya. Samson akomaki na, na nguya na ndenge nini ntango Nzambe asimbaki ye? Bongo bokanisa yango, abwakaki nkosi na likolo mpe abukaki ye na biteni mibale. Ezali makasi koleka. Bokoki kokanisa eloko na ndenge wana? To akendaki na bikuke na mboka na Bafilistin mpe atombolaki bikuke elongo na makonzi ekangamaki na yango mpe akundolaki bifandelo nyonso na mabele, atombolaki yango, amataki na ngomba mpe abwakelaki yango likolo na ngomba. Wana ezali nguya na makasi. Boni bokoki kokanisa monene oyo bikuke wana bizalaki na ntango wana na kala na efandelo na yango? Nguya na makasi. Ok, ezali nde likambo na ntina. Bongo wana nde ekomaka na mosakoli oyo ntango akotaka na emoneli. Awa Daniel 10:16 Mpe tala, oyo amonanaki lokola mwana na moto amamaki bibebu na ngai, bongo nafungolaki monoko na ngai mpe nalobaki. Nalobelaki ye oyo atelemaki liboso na ngai ete, Nkolo na ngai, mpo na emoneli oyo mpasi ekweli ngai, mpe nazali na nguya te. Mowumbu oyo na nkolo na ngai akolobela nkolo na ngai oyo boni, mpo ete sasa ipi nguya etikali na ngai te mpe mpema etikali na ngai te. Likambo na ntina, Daniel 10:17. Bongo azali kosolola na Nzambe mpe alobi na Nzambe, ndenge nini nakoki kosolola? Nazali na mpema te, yango nde ekomaki wana te? Okay. Sikoyo, vers, Nouvelle Version King James elobi, Daniel 10:17, wana mpo na ngai nguya moko te ezali kati na ngai sasaipi, ata mpema moko te etikali kati na ngai. Soki bokei na version top, bokotungisama. Soki bokei na version standard révisée, bokotungisama. Nguya na ngai ekei mpe nakoki kopema na mpasi. Wana nde makomi na ebandeli elobi te, ezali lokuta. Ezali lokuta na pwasa. Na mitunaka mpo na nini batiaka lokuta na pwasa boye awa, boni balingi kobomba likambo te? Mpo ete basakoli na bango bakweyaka na miso na kokanga mpe bazali kopema ntango bazali na kati na emoneli te. Boni, ekoki kozala bongo te? Bokanisi ekoki kozala bongo te? Nakanisi ekozala bongo te. Bongo mokuse ezali nini? Bokuse ezali oyo ete mosakoli akokweya azangi nguya. Boni, ezali na Biblia te? Na mibale, alamwisami mpe apesami nguya na Nzambe. Boni, ezali na Biblia te? Na misato, miso na ye ezali kaka na kofungwama ntango azali na emoneli. Boni, ezali na Biblia te? Na minei, akopemaka te ntango azali na emoneli, kasi akoki koloba. Boni, ezali na Biblia te? Yango nde Biblia elobi. Sikoyo, ezali koyokana makasi lokola ekoki kosalema te, kasi yango nde Biblia elobi. Bobakisa makambo mosusu nyonso oyo tosili kolobela, nyonso na yango esengami kozala na boyokani. Kasi oyo awa, ndenge bokokanisa yango, ezali oyo ezali likambo monene na kolanda. Bokondima yango? Ezali nde likambo monene na kolanda. Uh, bongo elobami ete esili ye kobuta likolo akambaki ebele na bakangami mpe apesaki makabo epai na bato ebele. Efesie 4:8. Bongo Nzambe apesaki makabo nyonso oyo masengami na kati na lingomba. Bamosusu bazali bantoma, bamosusu basakoli, bamosusu bapalanganisi na nsango malamu, bamosusu babateli mpe balakisi. Efesie 4:11. Moto nyonso azwi likabo mpo na kobongisa babulami. Yango nde mosala na makabo mpo na mosala na kosungaka kopanza sango malamu na mokili mobimba mpo na kotongaka nzoto na Klisto. Efesie 4:12. Bongo, makambo oyo, makambo oyo na molimo makotongaka lingomba mpe makopesa nguya, nguya mpo na komema nsango malamu na mokili oyo ezali kokufa. Yango nde ntina na yango. Bongo Nzambe azali kopesa makabo oyo na bato na libanda te mpo na koya kolendisa lingomba na Ye. Te, lingomba na Ye bazali kozwa makabo oyo mpo na kolendisa bato na libanda wana. Ekoki kozala lolenge na kobalukama te. Kino ekokoma biso nyonso na bomoko na kondima mpe na boyebi na Mwana na Nzambe, na mobali mobimba, na epimelo na monene na litondi na, na Klisto. Efesiens 4:13. Yango nde mama na likambo. Na nzela na likambo oyo, Nzambe akomisi biso na bomoko na oyo ezali solo mpe na oyo ezali solo te. Sikoyo ekozala nini soki toponi kobwakisa basakoli oyo na Nzambe? Nini ekosalama? Malamu, bato na kala basalaki yango. Basalaki nini na Ezayi? Ebongi balingaki nsango na ye te. Bongo bazwaki ye mpe bakataki ye na biteni mibale. Ezali likambo moko na malamu na kosala na mosakoli? Boni balingaki nsango na Jeremi te? Bakotisaki ye na tuku, babetaki ye, balekisaki ye na minyoko na ndenge na ndenge oyo nyonso, mpe banyokolaki ye na ndenge na somo. Mpe balingaki nsango na basakoli na kala te. Boni bokanisi bakolinga maloba na basakoli na ntango oyo? Boni bokanisi ete makambo makobongwana to ntango mosusu makobeba makasi? Nani akoyeba yango? Mpe Nzambe atii baoyo boye kati na lingomba, na liboso bantoma, na mibale basakoli, na misato balakisi, na, misa, na nsima basali na bikamwiseli, na nsima babikisi, na nsima basungi mpe babongisi mpe balobi na maloba na ndenge na ndenge, lolenge nyonso na makambo. 1 Corinthiens 12 12:28 ete tozala bana mike lisusu te, baoyo bakoninganaka mpe bakotengatengaka epai na epai na mipepe nyonso na mateya mpe na mayele na bato, na bozimbisi na bango na nzela na mikano mabe. Efesiens 4:14. Na nsima, lingomba na ebandeli bazalaki na basakoli malamu ebele, na bantoma bazalaki basakoli na nzela na bango. Ezalaki na basakoli mosusu ebele, ndenge tokomona, mpe malembe malembe lingomba babongolaki mibeko na bango, mpe na suka na ekeke na mibale ekomaki na lolenge na sika nde bandimi balongwaki. Sima moto na libebi abimaki na kati na liseke oyo miso ezalaki pela moko na miso na moto, mpe monoko oyo ezalaki koloba makambo na kotuka, makambo minene. Kipakano ezangaki na lingomba, mpe akonyokola bato na bule na oyo aleki likolo, mpe akokanisa kobongola bilaka na bule mpe mibeko. Sikoyo, soki mibeko na Nzambe ezalaka lisusu te, Biblia elobi nini? Basakoli bakozwaka lisusu bimoneli biuti na Nkolo te. Bokanisi yango? Proverbe 29:18. Epai ezangi elikya, wana bato bakobeba, nde ye oyo akobatela mobeko akozala na esengo. Mobeko ezali lisusu te, e basakoli na ye bazwi emoneli longwa na Yawe te. Lamentation 2:9. Na bongo mosakoli, masakoli mamonani lokola makauki na mokili oyo, mamonani lokola makauki. Nde Nzambe abiangaki reforme, kasi bamonaki lisusu mibeko te. Bazongaki lisusu na boyokani na makambo nyonso te. Nzambe akambaki bango na Molimo. Okoki kokumbama na Molimo, kasi yango ekokomisa yo mosakoli te. Bongo bateyaki makambo minene. Mpe na nsuka na ntango, nakosopa Molimo na ngai likolo na nzoto nyonso, bana na bino na babali mpe bana na bino na basi bakosakolaka, mikolo na bino bakolokota ndoto. Dragon ayokeli mwasi nkanda mpe akei kobunda etumba na bango batikali na libota na mwasi, baoyo batosaka batosaki malako na Nzambe mpe bazalaki na matatoli na Yesu Klisto. Na suka na ntango, bato bakopesama nguya na Molimo. Bongo bamosusu bakolota makambo. Kolota likambo moko yo moko ezali kokomisa yo mosakoli te. Bamosusu bakozwa bimoneli, ezali likambo na ntina, mpe bamosusu bakobiangama na mosala na bosakoli. Apocalypse 12:17. Na bongo litatoli na Yesu oyo ezali nini? Bokanisa, totangaki yango. Nakwei na makolo na ye kosambela ye. Alobi na ngai ete, Tika, nazali mowumbu moninga na yo mpe na bandeko na yo baoyo bazali na matatoli na Yesu. Sambela Nzambe, mpo ete litatoli na Yesu ezali molimo na bisakweli. Apocalypse 19:10. Bongo lingomba na suka esengami bazala lisusu na likabo na bosakoli. Bazangi likabo moko te wana bazali kozela koya na Nkolo. Bongo Biblia elobi ete likabo na molimo ekozongisama na lingomba na Nzambe na mikolo na suka. Malamu. Boni ekomaki to ekomaki te? 1 Corinthiens 1:6-7. Litatoli mpo na Klisto elendisamaki solo kati na bino, bongo bozangi likabo moko na Nzambe te, awa ezali bino kotalela komonana na Nkolo na biso Yesu Klisto. Na nsuka na ntango, ntango mibeko ekozongisama, ntango masolo minene na Biblia makobimisama liboso, wana makabo na molimo makozongisama. Bongo lingomba na Nzambe na mokolo na nsuka bakobatelaka mibeko na ye mpe bakozalaka na likabo na bosakoli. Oyo ezali likambo monene mpenza. Ntango ekobongwana molili, bokanisi yango? Liboso na koya na, na mokolo na Yawe, Joel, minzoto na likolo mikokweya. Tomonaki yango ntango totangaki likambo oyo na Apocalypse chapitre 10. William Miller ye abandaki koteya bisakoli. Makambo minene makundolamaki lisusu, mpe na ntango moko wana kaka William Miller abandaki koteya, masakoli mosusu, basakoli minene mpe babimaki awa. Bisika nyonso bozali kotala basakoli bazali. Sikoyo, nani auti na Nzambe mpe nani auti na Nzambe te ezali likambo na ntina monene. Madame Blavatsky ye alobaki, Lucifer azali Logos, nyoka mobikisi. Satana nde azali bobele nzambe moko na mokili oyo. Boni, ye ayokani lokola mosakoli na solo mpo na bino te? Nakanisi ayokani lokola mosakoli na solo na bino te, mpo ete mpo na lolenge na liboso epesami na Biblia, atelengani mpe akwei, akutami na mbeba, mpo lolenge wana elobi na malako mpe na litatoli oyo, soki bakoloba kobila liloba oyo te, ntongo ekotanela bango te. Mpe elobi lisusu ete mosakoli na solo akotombola Yesu Klisto mpe akoyeba bobele ye lokola Mwana na Nzambe na solo. Oyo wana alobi Lucifer azali mwana na Nzambe. Oh, Madame Blavatsky, solo yo ozali mosakoli na lokuta. Toloba nini mpo na Joanna Southcott, mama na Klisto? 1750-1814, ye alobaki azalaki kozela Yesu Klisto, azalaki na zemi na ye. Wana bandimi na ye bandimisamaki ete na kufa na ye, bango bakopasola ye mpo na komona soki Yesu akokaki kozala na libumu na ye lisusu to Masiya, kasi eloko moko te ezalaki wana. Ezali likambo mosusu. Boni, lisakoli na ye ezalaki solo? Te. Bongo Russell ye alobaki ete azwaki bimoneli na bosakoli, kasi asalaki nini? Akitisaki Yesu Klisto. Wana ye azali mosakoli na lokuta. Bongo Joseph Smith ye azalaki kotelemela Biblia na gauche, na droite mpe na katikati. Azwaki maloba na mwanje Moroni oyo alobaki na ye ete ye akomaki nganga na sika mpe ete Nzambe na solo azalaki oyo ye azalaki koloba azali wana te. Te, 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 te. Ba-Mormon balobi ete Diabolo alobaki bosolo na Eden. Jehovah nde azalaki mobuki lokuta. Mawa na yo, Joseph Smith. Mawa na yo, Brigham Young. Bozali basakoli na lokuta. Bozali koloba na boyokani na mibeko te, bozali mpe koloba na boyokani na matatoli te. Mwanje Moroni na bino wana azali nani? Nayebi te. Oyo ezali tempelo na Bamormon na Salt Lake City. Tokoloba nini mpo na Nostradamus? Boni, ye alobaki makambo oyo makomi solo? Bongo bokoki kososola yango nsima na bosolo oyo ekokaki kozala bongo, mpo ete baverse na ye ezali komonana kosala yango malamu. Soki komela drogue ekomi nzela na kozwela makanisi na bosakoli wana monene, boni ye aumelaki na bomoi bozali na mbuma na malamu? Nandimi yango te. Basakoli, basakoli nyonso oyo na bikeke. Tokoloba nini mpo na basakoli na Bagnostique? Bango nyonso bateyaki ete Yesu azalaki Mwana na Nzambe te mpe bazalaki ba, na banzambe mosusu. Toloba nini mpo na Edgar Cayce, mobikisi monene na makono mpe mosakoli ateyaki mpe ete tozalaki solo banzambe? Toloba nini mpo na Pape Pie X? Ye alobaki ete bokonzi nyonso elatami na ye. Azwaki, mi, azwaki lisusu bimoneli mpe alobaki ete Eglise Catholique Romaine ekokotisama na masuwa na nsango malamu. Likambo na ntina monene, kasi ezalaki na boyokani na mibeko te, ezalaki mpe koyokana na litatoli te, basalaki mpenza makambo mosusu. Tokoloba nini mpo na moninga na biso Aleister? Oh, malamu, nalingaka kobianga ye moninga Aleister Crowley, mpe liso emonaka nyonso, mosakoli oyo monene mpe magicien na lingomba na Nouvel Age, molobeli monene na orchestre monene na rock na mokili, malamu, monene na minene wa na, ba, na basundoli na Biblia oyo mokili etikala komona te. Alingi kopwama lokola bipepe na Babilone. Maloba na ntina Maria Davis Christos ezali maloba na ntina. Maria Davis, David Christos, Jim Jones, bango nyonso balobaki bazali bamasiya, babalukaki kozala eloko mosusu te kasi kaka bamasiya. Bongo awa na bambula 1840, basakoli oyo nyonso na lokuta babimaki, mpe ezalaki na lingomba oyo na bandimi na ba-Adventiste, mpe elenge mobali oyo na nkombo na William Foy, ye azwaki bimoneli. Na nsima, ye aboyaki koloba bimoneli wana mpo alobaki ete azali moindo, yango wana bato bakokaki kondima ye te mpo na bolenge na ye. Nsima, moto na nkombo na Hazen Foss azwaki bimoneli mpe alobaki te, Makambo mazali makasi, nakokende koloba na moto moko te. Ye abombaki yango mpo na ye moko. Bongo ezalaki na bilenge mibali bazwaki bimoneli kasi baboyaki kokende koloba yango. Na nsima, elenge mwasi na nkombo na Ellen G. Harmon, oyo na nsima abalaki mpe akomaki Ellen G. White, abotami na 1827, akufaki na 1915 na Californie, ye azwaki bimoneli. Azalaki elenge mwasi. Mpe wana esili ngai kozwa bimoneli, mpe Nzambe apesaki ngai pole, alobaki na ngai naloba yango, kasi nazongaki nsima liboso na yango. Nazalaki elenge, kasi nakanisaki bakokaki kozwa yango na, te longwa na ngai. Yango nde alobaki, kasi mokolo moko alobaki akopesa yango. Maloba Azenfos alobaki sikoyo ezalaki ye moto wana azwaki emoneli liboso, aboyaki koloba yango. Nsima mokolo moko azwaki mokano na komeka mpe kopesa yango, kasi abosanaki makambo amonaki. Na nsima akomaki na molulu wapi elenge mwasi oyo Ellen Harmon azalaki koloba makambo oyo amonaki, nde alobaki na ye, Nkolo apesaki ngai nsango na komema na bato na ye, mpe naboyaki. Ntango nayokaki oyo ekoya nsima, nayokaki yo koloba mpokwa oyo eleki, nandimi ete bimoneli bizwami na ngai mpe bipesami na yo. Koboya kotosa Nzambe te, mpe ekozala libungi na molimo na yo. Nazali moto na kobunga, yo oponami na Nzambe. Zala na boyengebene na wana oyo ozali kosala mosala na yo, mpe motole oyo nakokaki kozwa yo okozwa yango. Wana ezali lisolo na ntina. Awa ezali bongo na elenge mwasi na liboso oyo na ntina monene. Wana azalaki nano elenge, moninga na ye na kelasi abambaki ye libanga mpe atutaki ye na mutu, nde akokaki lisusu kosala eloko te, mpe na elongi wana liboso na zolo, mpe. Ye akotaki na kati mpe akokaki kosala lisusu kelasi te. Asukaki kaka na mbula misato. Bongo elenge mwasi oyo, wana ekomaki ye na mbula 12, abelaki. Oyo ezali foto na ye wapi bokoki komona ete liso na ye moko, li, moko ezali mwa likolo koleka mosusu. Azokaki makasi na nsomo, kasi ata bongo na mikolo yango bazalaki na mimikeseli mimekiseli na makono te lokola tozali na yango mikolo oyo. Mpe oyo nde elenge mwasi wana abandaki kolanda mateya na Miller elongo na bato mosusu ebele, mpe azwaki bimoneli oyo. Moko na bimoneli wana ezalaki mpo na Emma, mpe ezalaki mpo na nini? Likambo na kokamwa makasi, emoneli na Klisto azali kosala mosala na kati na Emma na lola, oyo ekozwama na buku na mokanda na Hebreu. Sikoyo bokanisa ete dragon akozwa nkanda mpe akobundisa bango batikali baoyo bakobatelaka mibeko mpe bakozala na litatoli na Yesu. Akomaki na nkanda. Bongo etumba na suka, mwasi alati mpembe mpe dragon mpe sinagoge na ye malamu bakobunda. Mpe eh, litatoli na Yesu Klisto, Molimo na Nzambe, ezali likabo euti na Nzambe. Mpe bokanisa 2 Pierre 1 19 21 oyo elobi tozali kolendisa liloba lisakolami na makasi na koleka bokosala bokosa maloba kotia malamu kotia mitema na yango lokola na mwinda oyo ezali kopela na esika na molili mabe kino ekota na ntongo mpe ekobima na mitema na bino. Boyeba liboso na nyonso ete moko te na bisakweli na makomi ebimaki na makanisi na bato mpenza, mpo esakweli moko te ebimaki na monoko na moto, kasi bato bauti na Nzambe balobi wana ezalaki bongo kopusama na Molimo Mosantu. Awa motuna ezali oyo, boni, euti na Nzambe to euti na diabolo? Bomeka basakoli, elobi Biblia. Basakoli nyonso te bakomaki na Biblia likambo moko ekozala, kasi moto oyo azali kosalisa na makomi te nte Nzambe asalelaki mibali mpe basi lokola basakoli, mpo basi mpe bazalaki. Bandakisa na Boyokani na Kala, Nathan na Gad, 2 Samuel mpe Samuel bakomaki makomi te. Basakoli basi na kati na bango Miriam, Exode 15 20, mosakoli mwasi Hulda, 2 Rois 22 14, mpe Deborah, Juge 4 4. Bandakisa na Boyokani na Sika na basakoli mibali mpe basakoli basi oyo bazwami te na mikanda na kano ezali Simeon, Anagabus, Barnabasi mpe bana basi minei na Filipe. Bango nyonso bazali basakoli, bango bakomaki na Biblia te. Bongo likambo monene, boni akokisaki lolenge nyonso epesami na Biblia? Yango nde motuna na ntina moko oyo nalingi koyeba. Malamu, manuscrit 88A 1900. Nkolo alobaki, Koma makambo nakopesa yo, mpe nabandaki na bolenge kosala mosala oyo. Loboko na ngai oyo ezalaki na bolembu mpe kolengalenga mpo na bokono ezwaki makasi wana nasimbaki biki na loboko, mpe banda makomi wana na liboso nakomi makasi, nakomi makasi mpo na kokoma. Azalaki kaka na mbula 17, atangaki kaka mbula misato, mpe ye abandaki kokoma. Na bongo, likambo moko bato wana bazalaki na yango ezali, boni Nzambe akoki kosalela moto moko oyo azali na bolembu, bolembu na nzoto mpe atangaki kaka mbula misato? Iyo, na solo Nzambe akoki kosalela mpunda. Boni, asalelaki mpunda te? Iyo, asalelaki mpunda. Nini ekosalema soki yo okoboya kolanda mpunda? Okoki ata kokufa, bomoni? Sikoyo, soki akoki kosalela mpunda wana, akoki solo kosalela mpe moto oyo atangi kaka mbula misato. Wana ezali malamu koleka mpunda. Nalobi te mpunda akende na kelasi. Bokoki kozwela yango bongo te. Na yango, ye alobi, wana esimbi ngai biki na loboko na ngai mpe nabandi makomi na liboso, nazwaki makasi na kokoma. Bongo totala nanu awa na lolenge na mosakoli. Boni, atambolaki liloba na, atambolaki na liloba na Nzambe mpe mibeko na Nzambe na Biblia. Akomaki nini? Message choisi volume 2. Makomi masantu masengami mandimama lokola, lokola na bokonzi emoniseli ekweyaka te na mposa na ye. Mazali molakisi na ezaleli, mamonisi na mateya mpe momekano na boumeli. Biblia. Kangama na Biblia na yo ndenge etangi mpe tika kosundola yango na bosolo na yango mpe tosa liloba mpe moko kati na bino akobunga te. Message choisi volume 1 page 18. Sikoyo nini ekozwama lokola endimeli? Message volume, Message choisi volume 1 page 416. Biblia mpe bobele Biblia yango moko nde esengami kozala endimeli na biso, ekatiseli na bomoko. Liloba na Nzambe ekoki kobunga te. Botombola ebendele wapi ekomami Biblia, Mokonzi na biso na kondima mpe na alima. Motuna. Soki akomaki ebele boye, mpe Biblia esengami kozala endimeli na biso, mpo na nini kokoma ebele boye? Boni, Biblia ekoki te? Boni, bato bazali kobebisa Biblia bisika nyonso lelo te, na gauche, na droite, na katikati? Bongo akoki kobakisa eloko te, akoki kolongola eloko te, akoki kaka kobimisa pole na oyo ezali wana. Wana nde akoki kaka kosala, mpo alobi polele ete Biblia, mpe bobele Biblia yango moko nde esengami kozala endimeli na biso. Boye soki moto akomi mpe alobi, Aha, kasi awa balobi bokoki kosala oyo te, wana te, mpe mosusu te, boloba esika wapi ozweli yango, lakisa yango na Biblia. Soki ezali na kati te, bayo yango nde balobi. Témoignage volume 5. Nkolo aponi kokebisa biso e bino, kopamela, kopesa toli na nzela na matatoli mapesami mpe kokotisa makanisi na bino na ntina na bosolo na liloba na ye. Boye ezali mpo na yango matatoli makomami mazali te mpo na kopesa pole na sika, kasi mpo na kokotisa na motema bosolo na molimo emonisami ntango nyonso. Yango nde basakoli basalaki ntango nyonso. Ezaleli na moto liboso na Nzambe mpe liboso na mozalani na ye epesamaki polele na Liloba na Nzambe. Lisusu, kasi bato moke kati na biso kati na bino nde bazali na botosi na pole epesami. Bosolo na kobakisa ekalakisami te, kasi Nzambe na nzela na matatoli akomisi pepele bosolo nyonso minene oyo esilaki kopesama, mpe na lolenge na ye moko aponi amemi yango liboso na bato mpo na kolamusa mpe kotia yango na makanisi ete bango nyonso bazanga koyeba te. Bongo awa azali na likambo, ezali na likambo oyo emonani kozala na boyokani na mibeko mpe na Biblia. Manuscrit 15 page 351. Kolakisa bango bopeto mpe na maloba na boyokani na mibeko na Nzambe. I moko te to nsonge moko na mibeko ebongisi nguya na yango, kasi kosimba maloba na yango ekangisi molimo nyonso na nsuka na ntango. Boni, wana eyokani na mibeko mpe na matatoli te? Iyo. Boni, bato bakoki komona te ete kobebisa mibeko na Nzambe ezali kozanga kokumisa Klisto te? Mpo na nini ayaki na mokili konyokwama mpe kokufa soki mibeko ezali kokangama na bato te? Yango eyokani. Wana abiangami mpo na koloba na moto na libebi, na ntango mpenza tozali koumela, Nkolo abiangi bato na ye mpe apesi bango nsango na kopanza. Abiangi bango mpo na kolakisa mabe na moto na libebi oyo akomisi mobeko na dimanche bokonzi mosusu, oyo akanisaki kobongola bilaka na bule mpe mibeko mpe konyokola bato na Nzambe. Bango batelemi ngwi mpo na kokumisa ye na kobatelaka bobele Sabata na solo, Sabata na bokeli, lokola mokolo na bule na kati na Nkolo. Wana ezali solo na boyokani na Makomi. Ekoki kozala na boyokani te na bamposa na mangomba misusu na mokili, kasi ezwami na Biblia. Boni, masakoli na ye masalami solo? Malamu, oyo ezali likambo na ntina. Koningana na mabele na San Francisco, 18 avril 1906, ye alobaki yango. Iyo, esalamaki. Asakolaki mobulu monene mpe bitumba. Nkolo alobi na nzela na mosakoli Ezayi, Ee bino mabota, bobukana na ndambo mike, bobebisama te, ee bino mikili na mosika, bosembola matoi, bomikanga loketo mpe bobebisama. Oyo ezali maloba mauti mbala moko na Ezayi 8, 9, 13. Bomikanga loketo mpe bobebisama, boyangami yango elongo nde ikosuka bobele mpamba, boloba liloba nde ekotelema te, mpe ete Nzambe azali na biso elongo. Mpo ete Yawe alobaki boye epai na ngai na loboko na ye makasi, alakisaki ngai ete natambola na nzela na bato oyo te, ye ete koloba te ete mwango mwana mpo na nyonso ekobiangaka bato oyo te. Oyo ezali makomi na ntina. Elingi koloba nini? Bokoki kozala na ndimbola ebele, oyo nde ma, moko na ntina. Akomi, ezali na bato mosusu batunaka soki ezali malamu mpo na baklisto kozala na lingomba na ba franc-maçon to na mangomba misusu na molili. Tika ete bato na lolenge wana bazwa makomi tosili kotanga. Soki tozali baklisto na nyonso, esengami tozala baklisto na bisika nyonso, mpe tosengami kotalela mpe kosalela toli epesami mpo na kokomisa biso baklisto na boyokani na mibeko na Liloba na Nzambe. Ah, maloba moko na ntina! Elilingi oyo na nsomo epesami na Jean, Apocalypse, mpo na kolakisa ndenge nini na mobimba makonzi na mokili, makonzi na mokili bakomipesa na mabe, kolakisa bato bazwi bosolo ndenge nini ezali mabe kokangama na mangomba na molili to komikotisa na lolenge nyonso na bato oyo bazali kobatela mibeko na Nzambe te. Makambo na kokamwa, Manuscrit libere 14. Na bililingi ebele, Nkolo Yesu Klisto eh, elakisaki alakisaki Jean lolenge na mabe mpe makambo na lokuta na bango bayebani mpo na konyokola na bango na bato na Nzambe. Wana ebandi kolamisa Apocalypse. Likambo na sika ezali wana te, ezwami nyonso na buku na Apocalypse. Kolakisama na Nzambe na misala mabe na bafandi na makonzi. oyo bazali, bazali kokonza na mokili, bango bakangami bango moko na mangomba na molili mpe na lisanga na kokumisaka mibeko na Nzambe te. Bozala mosika na mabe nyonso oyo. Mingi koleka bakozala basambeli na mokili, balakisi misala na bango na mabe, mpo ete bakozala kaka biteni mibale, baoyo bakotosaka mibeko na Nzambe mpe baoyo bakobundisaka mibeko na bule na Nzambe. Likambo na ntina mpe azali kokoba awa na ebele na makomi mazali kolobela likambo oyo. Manuscrit libere 4 ezali na kokamwa na mokili, bakompanyi na minene koleka ekosalama sikoyo. Bokanisa oyo ekomami eleki mbula 100 na ndambo. Boni tozali komona bakompanyi minene esalami mikolo oyo te? Na solo, bisika nyonso bato bakosangana elongo na basendika oyo ekobendela bango banguna, mpe bato moke bakoyokana mpo na kobotola, mpo na kozala na makambo nyonso na makambo nyonso na bakompanyi na maboko na bango. Yango ezali kosalema lelo te? Boni tozali na bosangani na bakompanyi te, na babanke minene oyo na minene wana na minene te? Iyo to te? Na solo ezali basendika ekosalema, ekosalema, bokoma yango, mpe bato bakoboya kokota na basendika yango bakolakisama na misapi. Boni yango ezali kosalema lelo? Iyo to te? Na solo nazalaki na mopanzi mosusu na basendika ekomi liboma, ezali nsomo. Botika naloba na bino, ezali nsomo. Basendika ekozala moko na mangomba oyo ekobimisa ntango moko na mobulu na mokili nano etikala kozala na mokili te ebanda. Boni bokoki kokanisa mobulu oyo ekomaka ntango mobulu na basali ebimaka na mboka? Kokamwa! Nakoki kobetela bino masolo na yango. Kokamwa! Mbula 100 na ndambo liboso, mokili ezali kotela nini? Kozala na basendika ezali na makoki na moto, ezali makoki na moto. Na komonisama na bikateli na ye na sembo, Nzambe akobuka mangomba nyonso wana, mpe wana esambiselo na ye ekofanda mpe na mikanda mifungwami, ekomonisama kozangama na Klisto na lisanga mobimba wana bazali kosalela banzambe bazangi ntina mpo na kobikisa banzambe na bahindu. Likambo na ntina, nsango tomemi esengami ezala na mbala moko lokola nsango na Jean ezalaki, apamelaki bakonzi mpo na masumu na bango. Makambo na kokamwa, tozali kokota na bozindo te na koluka na biso na bosolo. Molimo nyonso oyo akondima bosolo oyo akomemama na esika oyo esengeli mpo na kopesa ntina na elika oyo ezali kati na ye. Bato na Nzambe bakobiangama mpo na kotelema liboso na bakonzi, na bakambi, na bakonzi mpe na bato minene na mokili, mpe basengami koyeba ete bayebi oyo ezali solo. Basengami kobongola mitema na mibali na mpe basi. Nzambe akoki koteya bino koleka na ngonga moko na Molimo Mosanto na ye koleka ndenge okokaki koyekola na bato minene na mokili. Mokili ezali koluka mobulu na oyo ekokoma na mabele. Efandisami solo na Klisto, ezwami solo na Biblia, mpe yango ezali kosalama na mokili mobimba. Bato oyo batelemi na nse na ebendele etondi na makila na Mokonzi Emmanuel bakoki kosangana na baframason te to na mangomba na molili. To ozali na Klisto to otelemeli ye. Na ntalo ezangi suka, Nzambe apesi na moto nyonso libaku na koyeba nini ekokomisa ye na bwanya mpo na kozwa lobiko. Ndenge nini banje bazali na mposa makasi na kotala nani akondima libaku wana! Ntango nsango epesami na bato na Nzambe, bakotelemela yango te. Bakokende na Biblia na kokokanisa yango na mibeko mpe na litatoli, mpe soki ezwami na momekano oyo te, ezali solo te. Nzambe alingi makanisi na biso makolisama. Alingi kotia ngolu na ye likolo na biso. Tokoki kozwa feti na makambo malamu mikolo nyonso, mpo ete Nzambe akoki kofungola bozwi nyonso na lola mpo na biso. Eyokani euti na Biblia te? Nakanisi ezali bongo. Bikateli na mokili bizali ndenge mosusu. Mbonge, mipepe makasi, nkanda ekosopama, etc. Maloba na ntina, mboka ekozala na mopanzi na mokonzi na batomboki. Mpe na nsima bozali na makambo oyo minene na ntango na biso, bandako milai oyo na mapasa. 1904 na makomi na ye akomi: Ntango nazalaki mbala na nsima na New York, nabiangamaki na ntango na butu mpo na kotala bandako etelemisi likambo na ntina na lisolo na lola. Ezali liboso ete New York etonga bandako na milai wana. Bandako wana elakisamaki lokola ekoki kozika na moto te mpe etongamaki mpe na kokumisa bakolo na yango. Molai mpe molai kaka koleka ezalaki komata, bandako wana etongamaki mpe basalelaki biloko na ntalo koleka. Likambo mosusu esalamaki liboso na ngai, ezalaki ngengere na, kobe, na kobelela mpo na moto. Bato batalaki bandako wana milai mpe oyo balobaki ekoki kozika na moto te, mpe balobaki na solo likambo ekoki kokweyela yango te. Kasi bandako wana eziki. ezikisamaki na moto lokola esalamaki na matiti. Masini, masini ebomaka moto ekokaki kosala likambo te mpo na kopekisa kozikisama wana. Ye alobi, Nalamukaki mpe longwa na lininisi na ngai namonaki moto makasi mpe ndembo minene na moto ezalaki kokweyela bandako, mpe na bandembo wana moto, eza, moto ezalaki kopumbwa na bisika nyonso. Soki batalaki televizio boko, botalaki televizio bokomona emoneli oyo na mobimba. Ezalaki mpasi kopekisa moto, bisika ebele ebebisamaki, bobangi na bato ekoki kolobama te. Wana azali komona na bana na bato lokola monganga monene oyo akoki kobikisa makono na bango nyonso, akobikisa makono mpe makama, mpe nsima alimboli yango mpe asaleli makomi. Mokili ezali, mokili ezali kolela mpe kolangwa bato na lokumu na mokili nazali kolemba. Mokili ebebisami na se na bafandi na yango, zambi basopi mibeko, balongoli mpe malako, babuki kondimana na seko. Isaïe 24, 4, 5. Asaleli Biblia mpo na likambo nyonso na malako mpe na litatoli oyo soki balobi bongo te, ntongo ekotalela bango te. Sikoyo likambo mosusu ezali oyo na ntina monene ete Ellen White oyo Ellen White amonaki, mpe yango ezali emoneli monene na bolamu na nzoto. Ezali bongo emoneli na kokamwa oyo yango ekamwisaka ngai. Sikoyo, lokola moto na boyebi mpe moto na makambo na physiologie, ezali likambo moko ekamwisaki ngai. Na 1864 akomaki boye, Likaya ezali nzongo na lolenge na kokosa makasi mpe na mayele mabe, ezali na mosala na kopesa mposa nsima, ezali na mosala mabe na nzela na makila na nzoto, ezali mabe na nyonso mpo ete mosala na yango na nzoto ezali koyokana malembe malembe mpe ezali komonana mpenza te. Bato ebele bakufi mpo na mosala na yango mabe na nzoto. Na bongo ezali likambo monene te, moto nyonso ayebi ete makaya mazali mabe mpo na bino. Kasi makambo oyo makomamaki na 1864, ntango bato na boyebi na makambo na makono bazalaki koteya ete yango ezalaki nkisi moko mpo na makono nyonso na bapumo, mpe wana bato na boyebi na makambo na bokono bazalaki koloba ete molinga na likaya ekosalisa yo mpo na kolongola makambo nyonso, makono nyonso. Awa na 1864, mwasi moko boye abimi mpe akomaki solo likambo etelemeli oyo mokili ezali koteya. Ebongaki kozela kino 1957 mpo na komona lingomba moko na bato na boyebi baponamaki na Societe americaine du cancer mpe na Association americaine du coeur bango baloba ete komela likaya ezalaki moko na makambo oyo mazali kokotisa bokono na cancer na nzoto. Bongo ye alobaki yango liboso na ntango na ye. Ntembe esili. Akomaki lisusu nini mpo na te na kafe? Akomaki nini mpo na lolenge na boumeli oyo bato bazali na yango na mokili lelo? Akomaki nini mpo na bilei etondisami na cholesterol mpe na biloko nyonso wana? Lelo tozali kobanga bilei batoxine, tozali na makono na kati na banyama ndenge bokoki kokanisa te. Nasalaki ndambo na bolukiluki na ngai na oyo na universite mpe nazwaki mbano mpo na boluki oyo tozalaki kosala, mpe ata nazwaki eh, mbano moko na Londres, nazwaki mbano moko mpo na kosala boluki na mboka wana na Societe Royale de Londres. Nazalaki moko na bato na boyebi mitano kaka bazwaki yango. Tosalaki mimekano ebele na kolekisama na makono, makono longwa na banyama kino na moto. Mpe makambo oyo na kokamwa makundolamaki, bokeba na bokono na soso, maki na liwa, elobi journal Der Spiegel. Ellen White akomaki na 1901, Kala mingi te, beurre ekondimama lisusu te. Boni, yango esalami te? Na solo, esalami. Mpe na nsima na ntango moke, miliki ekolongolama mpo ete bokono kati na banyama ezali kokoma na komata na lolenge mabe ezali komata na kati na bato. Ntango ekoya oyo ekozala lisusu bolamu te na kosalela maki, miliki, crème na beurre. Maki na liwa. Kokamwa, ye amonaki kobebisama kati na banyama na mokili. Mosuni etikala kozala bilei malamu te, kasi kosalelama na yango ekoki lelo na kosundolama mbala mibale, mpo ete makono kati na banyama makomi komata na lombangu koleka. Mpe ye alobaki mpo na miliki ete ebongami epetolama malamu na bokebi nyonso, wana ekozala likama moke na kozwa bokono. Ye alobaki yango liboso na ntango na ye. Beurre ezali mabe koleka te soki etiami na lipa na malili na esika na kosalela yango na elubu. Sikoyo bozwa, ayebaki yango ndenge nini? Bomoni ndenge nini akokaki koyeba ete ntango bakalingi beurre ezali kobimisa biloko moko oyo ekopesa, ekopesaka liboso bokono na cancer mpe yango ekozipa nzela na makila? Moto moko te ayebaki yango na ntango na ye te. Epekisaki mbula, epesamaki mbula ebele liboso bongo pepele koleka. Ozwa beurre mpe omeka yango, okomona oyo ekosalema mpe okomona soki ezali solo. Ezali solo, kasi na mobeko ezali malamu kotika kaka yango. Alobaki yango liboso, fromage. Fromage ezali lisusu na kosundola, ezali malamu te mpo na kolia. Wow! Bolobi ezali makasi. Nazali na liteya mobimba mpo na yango oyo nazali kopesa na bokutani na bato na boyebi mpe ezali na lolenge mibale te mpo na yango. Ezali moko na bilei na mabe na mokili. Bokono na asthme ekokaki kolimwa solo, bokoki na osteo na mikuwa ekokaki solo kolimwa soki bato bazwi na motema makebisi oyo. Fromage ekoki kokotisama na libumu ata moke te. Mboka nini ezali na bato ebele bazali kobela maladi na mikuwa na mokili? Netherlands, Norvège na mboka nyonso na miliki bazali na babeli ebele na mikuwa. Mpo na nini? Mpo ete bazali kolia biloko bitondi na aside ebele na mokili oyo ekobebisaka ekobebisama na calcium na mikuwa mpe epesi bokono na mikuwa na tokoki komibatela na makono ebele awa. Tika mbongwana na lolenge na kolia esalema na lombango te. Tika bato bateyama ndenge nini bakolamba bilei na kozanga kosalela miliki to beurre. Baloba na bango ete ntango ekoya kala mingi te oyo ekozala malamu te kosalela maki, miliki to beurre mpo ete bokono kati na banyama ezali komata na ndenge na komata na mabe na bato. Likambo na ntina monene, babomi, babomi bisika nyonso. Wana nde bato na boyebi balobi. Na bisika nyonso na mokili bakosalaka bilei mpo na kozongisa na esika na miliki mpe maki. Boni, esalamaki te? Iyo, lelo tokomi na miliki na loso, miliki na soja, miliki na nguba, miliki na mbila. Mpe Nkolo akoyebisa biso ntango nini tokotika biloko oyo. Alingi bato nyonso basosola ete bazali na ngolu na Tata na likolo oyo azali kolakisa bango na makambo nyonso. Nkolo akopesa mateya na bilei mpe boyebi na bato na ye, boyebi na bato na ye na bisika nyonso na mokili, na kolakisa bango ndenge nini bakosalela mpo na kokolisama na boumeli bilei na mabele. Maloba kitoko. Sikoyo, mpo na miliki na sukari, nayebi bato oyo baoyo bakomi kobanga mbongwana na bolamu na nzoto, mpe balobaki ete bazali na likambo na kosala na yango te, mpo ete ezali kotelemela kosalelama na bonsomi na biloko wana. Mbongwana esengami esalama na bolamu nyonso mpe esengami esalama na bokebi mpe na lombangu te. Likambo na loyenge ezali wana te. Tolingi kozwa liteya oyo ekopesama yango moko na mibali mpe basi na mayele na mboka. Miliki ebele esangisami na sukali ezali kobebisa nzoto, ezali kokotisa bosoto na kati na nzoto. Sukali ezali kozipa nzela na makila, ezali kobebisa mosala na nzoto. Ekozala bosoto te kaka soki okomeka yango. Sikoyo, likambo ezali nini na miliki na sukali? Likambo ezali nini? Malamu, moto moko na boyebi akomaki na universite na ngai mpe apesaki liteya na departement na physiologie. Ezalaki universite na balaike. E, alobaki, Nasalaki boluki na likambo na kosangisama na miliki na sukali mpo na kompanyi moko na shokola, mpo shokola ezalaka bongo, esangisaka miliki na sukali, bongo te? Mpe ye alobaki, Oyo namoni ezali kotungisa mutu, nakozwaka lisusu mosolo na bakompanyi na shokola wana te. Na liboso, soki nazwi miliki yango moko, triglyceride ekomata ebele, cholesterol ekomata, mpe sukali ekomata na makila mpe ekokita nsima na ngonga misato. Soki nazwi sukali yango moko, nakamati nakomaki komona ete triglyceride ezali komata, namonaki cholesterol komata mpe sukali emati, mpe esuki na hypoglycemie. Ezalaki mabe, kasi ntango nasangisaki yango, ekomaki likambo na nsomo, mpo ete ezali kaka komata mbala mibale te, kasi etikali bongo ngonga zomi. Bongo bilei na kitoko oyo ekosalisa yo okufa noki na mpongi na yo ezali komela miliki esangisami na miliki e, e, na sukali liboso na kolala, mpo ete ekokitisa etamboleli na sukali na makila na yo, ezali kozipa nzela na makila kino ekoki komema yo na kufa. Mpe bato ebele bakufi solo na pongi na bango na attaque cardiaque, mpe yango nde bimeli na bango balingi mingi liboso na kolala. Ozwi miliki osangisi na sukali mpo ezali kolembisa bo bongo mpe okei kolala. Iyo, ye alobaki yango esili koleka mbula 101. Ezali kokamwisa te makambo kitoko boye. Moto moko akoki komeka kolimbola ndenge nini alobaki makambo oyo nyonso, ndenge nini bozwi eh, boni azwaki makomi na ntango wana te, boni ndenge nini ayebi oyo esengeli kozwa na makomi, mosala na kobikisa bokolongo na nzoto, mibeko na bilei mpe na kolia. Ezali na makambo kitoko na kati na mikanda wana. Boni ye alendisaki lingomba, asalaki yango. Nalobaki ete nazali mosakoli mwasi. Nalobaki te ete nazali mosakoli mwasi. Natelemi liboso na bato, bango balobi nkombo wana te. Atako mingi babiangi ngai bongo, napesami mokumba na koloba. Nazali momemi na liloba na Nzambe. Natindami komema nsango na kopamela na babungi mpe nsango na kobolendisi na bato na limemia mpe na komikitisa. Bongo bato mosusu balobi, oke, alobi azali mosakoli mwasi te. Koloba ete nazali mosakoli mwasi ezali likambo natikala kosala te. Soki bato mosusu babiangaka ngai na nkombo wana, nazali na likambo na bango te. Bongo batindikaki ye, Boni, oyo ozali mosakoli e, to ozali mosakoli te? Ye alobi, Boyebi, basakoli na lokuta ebele babimi. Mpo na nini nakoloba nazali mosakoli? Azalaki na komikitisa na bongo. Nakoki komibianga moto mosusu te, kaka momemi na nsango malamu. Wana nazalaki koloba, nalobaki ete nalobi te ete nazali mosakoli mwasi. Bato mosusu bakamwaki na maloba oyo mpe makambo ebele elobami na yango. Nakopesa ndimbola. Bato mosusu babiangi ngai mosakoli mwasi, kasi natikala kondima nkombo wana te. Natikala koyoka te ezalaki mpo na ngai komibianga bongo. Bato oyo bakanisaka ete nazali, ete bazali basakoli na ntango na biso oyo bapamelami mingi mpo na mosala na Klisto. Mosala na ngai ezwi mingi koleka oyo nkombo wana elingi koloba. Namizwi lokola momemi na nsango apesami na Nkolo, epesami, apesami na Nkolo na maloba mpo na bato na ye. Napesami sikoyo mosala oyo ete nakoki kotungisama te na mosala na ngai na bato bango bazali kokanisela lolenge na yango, baoyo baoyo makanisi na bango makangami na makambo mingi mazwami na mosala emonani lokola mosala na mosakoli. Mosala na ngai ezwi na kati na mosala na mosakoli, kasi ezali kosuka wana. Bongo alobi ete azalaki mosakoli. Alobaki azalaki mosakoli. Boni, ye atambola, eh, ye atombolaki Klisto lokola Mwana na Nzambe. Oyo ezali maloba kitoko na Review and Herald. Mosikoli, mosiko, mosi, mosikoli na mokili anyokwamaki ndenge ebongaki biso konyokwama, mpo ete biso tonyokwama ndenge tonyokwama te ndenge ye anyokwamaki. Ayaki na mokili na biso mpe amemaki masumu na biso na mokili na ye na Nzambe, mpo ete tozwa bosembo na ye. Apesamaki etumbu mpo na masumu na biso, na kati wapi azalaki na likambo te, mpo ete tolongisama na bosembo na ye, na kati azalaki na likambo te. Nakanisi nazalaki kaka na mbula misato, natangaki mpe nakokaki kokoma ndenge nini ndenge wana. Le Désir des Âges, na solo moko na mikanda minene koleka etikali kokoma etikala kokomama na mokili te. Te, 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 nakoloba bongo te. Nandimi ezali mokanda monene koleka nyonso ekomami na ntina na bomoi na Yesu Klisto. Moto nyonso akotanga yango akokamwa. Makomi na ye, kaka mwasi moko nde akomi ebele lokola ye. Mpe mwasi wana, Alice A. Bailey, ye azali kokumisa Lucifer mpe alobi, Nazali na mosala mosusu te kaka kobongisa bato na mokili mpo na koya na ye wana akoya. Ye wana Lucifer. Kasi oyo mosusu alobi, Mosala mosusu na bomoi na ngai te kasi kobongisa nzela mpo na koya na Yesu Klisto. Ye wana na Biblia, na mibeko mpe na litatoli. Leçon sur l'objectif de, de Christ, le désir des âges, sur les pas de Christ, les pensées de la montagne de bénédiction. Wa, wana ezali mikanda ebele ezali kolobela Yesu Klisto, ezali kokamwa, ekomami na mpasi nyonso na loboko, makomi na makomi. Boni, ye alobaki na bokonzi? Napesami maloba mpo na koloba na bango bazali kosala makasi mpo na kobebisa likonzi oyo ekomisi biso ba Adventiste Septième Jour. Tozali bato oyo babatelaka mibeko na Nzambe. Na mbula 50 oyo eleki, batiaki na mokongo na biso lolenge nyonso na botomboki mpo na kozipa makanisi na biso na oyo ezali e, etali mateya na liloba. Abiangi biso totelema ngwi na kondima nyonso na makonzi na mibeko oyo efandisami na bokonzi oyo ekotelengana te. Boni, ye azalaki na mbuma malamu? Malamu, bisika nyonso akendaki. Lelo ekomi na bahopito, bitelo bizali, bisika nyonso mosala esalami. Awa ezali esika oyo azalaki kofanda ntango akufaki, Elms Haven, mpe mesa na mpamba wana nde esika akomelaki ebele na bimoneli na ye. Oyo ezali moko na bankoko na ye mwasi, Gladys Kebrex. Ye alobaka kino lelo makambo mosusu oyo ezongelaka ye na makanisi. Boni, ye alakisaki bilembo na nzoto? Wana nde mama na likambo. Bomoni, mosakoli abongi kotondisama na bilembo oyo nyonso. Boni, ye azalaki bongo? Botika napesa yango na mokuse mpo na bino lisusu. Na liboso, mosakoli akokwea azangi makasi. Tomonaki yango na Biblia mpe kaka na Biblia yango moko. Bokanisa. Na mibale, alamwisami mpe apesami nguya na Nzambe. Na misato, Miso na ye ezali na kofungwama wana ye azali na emoneli. Na minei, akopesa, akopemaka te wana ye azali na kati na emoneli, kasi akoloba likambo na makasi na kolanda. Sikoyo ezalaki ye, ezalaki awa na mayangani. Awa na solo, basakoli bakotaka na emoneli na ndako moke ezwami pembeni elongo na bato banzingi bango. Bango nyonso bandimisami. To, bongo, awa te. Awa ezalaki bongo te. Ellen White akotaki na emoneli na miso na bato. Na bankoto na bato mpe na bato na mutu makasi bazingaki ye, mpe na miso na bato, liboso na bato wana nyonso, Nzambe apesaki ye bimoneli. Mbula ebele nsima na boumeli na ye, wana ezalaki lisusu na ntina te, mingi na bimoneli na ye ezalaki na bandoto, kasi, kasi Wana ebandaki ye bimoneli bikomaki bimoneli na miso na bato, mpe oyo ezali makomi na ye. Wana ye koleka na emoneli, ye angangaki mbala misato na koloba nkembo, oyo eyokanaki lisusu mpe lisusu. Na ngonga na sekonde minei to mitano, amonani kokita lokola moto abungisi makanisi to moto abungisi nguya na ye, amonani nsima lokola atondisami na nguya mosusu koleka na bato, ntango mosusu kotombola mbala moko makolo na ye mpe kotambola na kati na ndako. To na, eh, to na bokutani wana na liyangani to esika ye azalaki, miso na ye ezalaki kaka na kofungwama, kasi ye eh, ezalaki koningana te. Mutu na ye eh, azalaki koningana te. Mutu na ye ezalaki na kotombwama mpe azalaki kotala likolo, na kotala mpamba te, kasi na maloba kitoko. Moto azalaki wana amonaki ye le 12 juin 1868, alobi ye azongaki nsima mpe alobaki na biso na ye akweyaki na se, mosakoli akweyaka na se, ye akweyaki na se malembe, moto na kosimbaka ye azalaki wana te, ye akweyaki na se, emonanaki lokola loboko moko na mwanje esimbaki ye. Ndeko mwasi White, ndeko mwasi White azalaki na kimia mpe azangaki lisosoli. Miso na ye ezalaki kaka na kofungwama na lolenge kitoko na elongi na ye, likambo moko na bomoto, na bomoto to na momesano te. Ndeko mobali White, mobali na ye, ye alobaki na mibali milai wana, Botanda maboko na ye, bosimba na ye na maboko na bino mibale, bobenda kaka maboko na ye. Bongo bamekaki nde babendaki, babendaki kino bamosusu kati na bango balembaki. Ezali emoneli na miso na bato. Ndeko White alobaki, Botungisama te, azali na bobatelami na Nzambe, mpe bokoki kobenda kino bokosepela. Bango balobaki, Sikoyo tosepeli, tokobenda lisusu te. Ye alobaki, Botombola mosapi moko na moko. Ezalaki mpasi, bakokaki lisusu kutu koningisa mosapi te. Emonanaki lokola libanga. Ndeko White alobaki na mibali wana, Sikoyo bosimba ye. Atelemaki mpe abandaki koloba mpe koningisa maboko na ye na koloba makambo ye amonaki. Nakanisi ete bakanisaki bakokaki kosala mosala, basimbaki ye na maboko, kasi bakokaki kokanga koningana te. Bongo bato oyo na makasi, ntango ye akomaki bongo bayaki, esepelisaki bango te. Emonanaki lokola mwana nyonso akokaki kosimba ye, kasi azalaki kosala kaka ndenge moko. Sikoyo ebongi totala soki makiki na ye kokanga, ezalaki kokangama. Mwinda moko monene Rochester ezalaki na kobomama etelemaki elongo, uh, alongolaki elilingi mpe atiaki mwinda liboso na miso na ye. Tokanisaki tokokaki koningisa miso na ye mpo na kobatela yango. Aningisaki mpe azalaki solo na kozanga makanisi. Makiki na ye makangamaki. Sikoyo, Ndeko White alobaki, ebongi totala sikoyo soki mpema moko ezali na nzoto na ye. Emonanaki lokola ezalaki te. Likambo nyonso, botala malamu, mpema ezalaki te. Ndeko White alobaki, totinda moto azwa kitalatala mpe tomekaka yango. Nde, nde moto moko akendaki, azwaki kitalatala mpe ayaki na yango pembeni na elongi na ye, kasi ezalaki na malili. Azalaki bongo kopema malamu. Nsima akotaki lisusu na emoneli mpe na badoktolo Bato na mitu makasi bayaki komeka. Badokitolo mibale bakomaki mokolo na elenge ndeko White atungisamaki mpe asengaki batala Sœur White malamu. Basalaki yango, bamemaki kitalatala mpe moko na bango atiaki yango pembeni na monoko na ye wana azalaki koloba, kasi kala mingi te balongolaki yango mpe balobaki azali kopema te, mpe bamekaki ye mipanzi wana azalaki koloba mpo na komona endimiseli na kopema makasi, kasi bamonaki eloko te. Wana bazalaki kosilisa eteni wana na momekano, ye atelemaki na makolo na ye, azalaki kaka na emoneli, asimbi Biblia likolo, azalaki kobalola lokasa na lokasa, kotanga yango malamu, atako miso ezalaki kotala likolo mpe na Biblia te. Bongo asimbaki Biblia likolo lokola boye, mpe azalaki kobalola ya makasa lokola boye, na kotangaka Biblia. Bango mo, ya, bongo moto moko akokaki kozala afandi na kiti mpe azalaki kotala yango libanda, mpe iyo, ye azalaki kokoma, mpe mwana mwasi oyo moko Mpe mwana mwasi oyo moko asimbaki Biblia oyo monene na libota ntango molai wana azalaki koloba mpe azalaki kopema te. Nsima ndeko mwasi White atelemaki na makolo na ye, ndenge balobaki, azalaki koloba makomi na Biblia. Dr. Fleming asengaki pole na mwinda, atelemisaki mwinda yango pene mpenza na mbebo na ye na kozanga kozikisa ye mpo na kotala soki azalaki kopema. Kozikisama moko te ezalaki wana. Dokotolo alobaki nsima na kobeta sete, Wana esili libela, mpema moko te ezali kati na nzoto na ye. To ezali solo to ezali solo te. Ezali likambo esalami na miso na bato, na liyangani na bato ebele. Don de la prophetie, 1844 à 1915. To euti na Nzambe to euti na Nzambe te. Malamu, lelo mosakoli oyo ye alali. Mosakoli oyo azalaka lisusu awa te, kasi makomi na ye maumeli. Alakisaki lolendo na molimo te mpe azalaki koluka mbongo te. Awumelaki na bomoi mpe asalaki mosala na mosakoli mwasi na malamu oyo na malamu na bokitani na Amerique. Ekomami na New York Independent, 23 aout 1925. Journal moko na lingomba te. Sikoyo tozali na boponi awa. Boyebi oyo ekomelaki ngai ntango nabandaki koyeba bosolo na Biblia? Nalobaki, Biblia mpe bobele Biblia yango moko. Nazali koluka makambo wana te. Nalingi yango te. Bopesa ngai Biblia, ezali koloba nyonso mpo na ngai. Nalingi eloko mosusu te. Mpe nabiangaki moninga na ngai na telefone. Ye ayokaki ete nakomaki Adventiste. Na liboso, ye alobaki ebele mpo nakomaki Adventiste, mpe nsima akendaki kosala boluki na ntina na mwasi oyo. Natikalaki kotanga makomi na ye te. Nakomaki Adventiste kaka na Biblia yango moko. Nayebaki molimo na bosakoli te. Nde na nsima akendaki na engumba. Abiangaki ye na makambo na nsomo oyo bokoki kondima te. Ayokaki nkanda makasi na makambo oyo, mpe maloba oyo mabimaki na monoko na ye, nakoki koyebisa bino yango te. Ntango aketisaki telefone, nakanisaki ngai moko, Sikoyo, nani wana moto oyo ayokeli nkanda na makomi na ye? Bongo nakendaki mpe namonaki yango mpe nabandaki kotanga. Mpe wana nazalaki kotanga mingi, nakokaki kotanga na Biblia na ngai pene na ngai, mpe Biblia na ngai ebandaki kozua ntina. Mpe mbala na liboso nasosolaki Yesu Klisto mpe oyo Alingaki koloba mpo na ngai. Mpe nakokaki kozua yango na Biblia, kasi nakokaki te kozua yango na bozindo oyo namonaki yango epesami na Molimo na bosakoli. Biblia ekomaki, ekomaki na bomoi. Alongoli ngai na Biblia te, akumbaki ngai na Biblia. Bongo mosakoli oyo, oyo akitisami na mokili, oyo asundolami na mokili oyo, soki bato nyonso bayoki kutu nkombo na ye, bakoloba makambo na nsomo koleka na ntina na ye. Mobuki na lokuta abendi makomi na bato mosusu na oyo na wana, bopesa nkombo, bomeka basakoli. Sikoyo ezali bongo te ntango mosakoli alingami mpe akumisami na mokili, wana ekomi likambo te. Mpo na nini Alice A. Bailey ye akumisami kino na Nations Unies? Mpo na nini makomi na ye mazali makomi makonzi na mabongisi na mokili? Mpo na nini mosakoli mwasi oyo azali na nguya makasi mpe mosusu oyo azali kotiolama? Ezali likambo na ntina. Bongo eyano na ngai mpo na bino ezali oyo, soki euti na Nzambe, wana bondima yango mpe botanga yango. Soki bomoni ete ezali kobenda bino mosika na Biblia, bobwakisa yango mpe botanga bobele kaka Biblia. Mpo ete na nsima na nyonso, ye alobi ete tozali na kondima mosusu te bobele Biblia. Na bongo endimiseli na likambo ezali kaka na kolia. Kasi likambo nyonso na Biblia ekokisamaki na ye, mpe nayebi mosakoli mosusu na ntango na biso oyo andimisami te. Ata moko te.